n'a pas besoin de ça. Eza actualité te. Kofi alimbisi mutu, on n'a pas besoin de ça. Eza actualité te. Kofi alimbisi mutu, Kofi banda wana bongo te. Kofi akosala omo alimbisi mutu, eza nango grave te, parce que Kofi, il est comme ça. Nga mon émission na nga, Ken mpe nafinga Kofi mpe gosia biso. Mon émission, Ken, tu as débordé de langage. Baolia yo ake makana abimisa yo vira mboka, moto ayebimisa ye bango mosola elo bien. Toyeba bato ebele: o Mark Taba abeba na Kofi, o Sam Tuchi abeba na Kofi, o Mbosha abungeli Verambo, o soki Académie. Kofi, il est comme ça. Toi, aujourd'hui, si Kofi Olomide veut peut-être à réparer na bato mosusu, pourquoi ça va, il faut déranger bato? Kofi, il est comme ça. To Kofi akolimbisa motu, ekotone biso te. Loka nga kutu namona yango grave te, parce que Kofi azalaka ne bongo, alimbisaka na ye ane bongo. Mais eza bato mosusu, obika so obebani, obika bobebani. Nzambe ale loka nga na bato mosusu, nga na olimbisa nanga te. Nga, point de vue na nga, olangi na olimbisa nanga te par rapport a makambo mosusu na nga. Mona bana sala analyse na nga na biye te. Eloko nga na bato mosusu, nga na olimbisa nanga te. Nga, point de vue na nga, olangi na olimbisa nanga te par rapport a makambo mosusu na nga. Mona bana sala analyse na nga na biye te. Il y a plein de gens toyebi ke babeba na Kofi mwaka misa mo oki somo makambo oloba na suka kuna na vera mo kikikiki babetani. Il y a plein de gens toyebi ke babeba na Kofi mwaka misa mo oki somo makambo oloba na suka kuna na vera mo kikikiki babetani. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga, bato badeforma nga na internet. Nga eza bato ebele apo baya: Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu. Kimia. Papa. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe ali, nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi kesi. Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Si vous nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, Culture d'Excellence au rendez-vous, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Certainement, vous avez ebele au bomesana kota la biso et puis sengo na biso la mingi koyeba ke bopesa biso confiance et nous également tout ça la effort à ce que toi biser te na confiance wana. Merci na ya Janis Tantsonga Mputu Bangamichuri depuis Switzerland, un homme très très crédible au déjà son biso de temps à autre. Merci également na ba partenaire na biso nyonso surtout au bazala tout le temps si ma Nouvelle Tendance Télévision. Nous avons Tabou Fat Top Model. Merci na véritablement femme d'affaires Chouchouna Tatila, Maloris la Congolaise. Merci na Gel Lukombo de Genève. Merci na Claudine Bossaou, même na Paris wana toza pe également na Joli Mwamba les sages, topesi pe mbote esika azotala biso. Alors sur ce plateau, nous allons recevoir Gloria Olangi avec qui tomeka un peu échanger tout solo là, tout ce qui se passe autour de la musique congolaise. Oyo nyonso tozolekana na kati ya domaine na biso, parce que tant chroniqueur de musique, de temps à autre tosala mpe mwa effort ya kokende kotala, kozala mpe na ei moko boye par rapport ya futur ya culture ya mboka na biso. Gloria Olangi, bonjour. Bonjour, bonsoir Alain Délé, bonsoir à tout le monde. Je profite aussi pour présenter mes condoléances. La presse congolaise en général, par rapport à Liwa, il y a un grand frère pour moi, Guylain Nzouzi Ngwanzu. Molimo ne pe manakimia, là, moi, maman, ba masse année proche. Je vois de Gabi Amdala, je vois Jackie Ndala, je vois Gogo Amdala, je vois Sony Kamanda, je vois bato bazalaka nde bazalaka kotambola ensemble. Lelo atiki biso, molimo ne pe manakimia. Je pense qu'on sera là, tokende komona nzoto na nde babaka ya suka, paix à son âme. De bon séjour aussi à Kinshasa, le véritable code unique ya Wili Musheni, Diana Mabele. Merci aussi à Mame Mini Nzemba, tous Pepe la Mbetolo. Désolé à mon agence, côté mascotte, il y a Jojo on a de bons séjours en Espagne. Merci aussi à Yala Dynamo, Tonton Lusanga, ya Sylvie Mbembe, respect à toi. Ya Jodi Musonga, grand prêtre. Na nyonso ya ozalaka likolo mpona yebi valeur na yo par rapport à ba coaching, c'est bon. Quand tu balinga ngai, Edomo Patas, l'homme de quatre chansons avec succès, respect. Merci beaucoup, Gloire Olangi. Ouvrons une petite parenthèse, une page noire par rapport à la disparition de notre confrère, donc paix à son âme, Guylain Wanzou. C'est vrai que Dieu a donné et lui également, il s'est décidé de prendre parce que nous avons mené un maître de temps et des circonstances. Une petite parenthèse, Gloire Olangi. Lelo, et ça, on est comment on a peut-être que perdre bato baza na fleur d'âge boye, jeunesse, bato komokende. Tu sais, vers les années 80, bon, c'est wana kutu yo wana mamna te parce que to wana na se kuna yo ozalaka te. Te yo na bi wana c'est wana ozala moyen oyo bapa mambo wana pena te. Ba 70, 60 kuna. Kala ezalaka so moto akufi, tozokaka koko na biso akufi, kasi grand frère ya papa na biso, c'est-à-dire des personnes âgées oyo bandaki kotika biso. Mais de nos jours, c'est que vrai, lelo soki okende na bisika nyonso balela babibembe, esika baexpose, omona kaka keno jeune moko boye, jeune fille, jeune garçon. C'est vrai que liwa eponaka te, mais lecture nini ozalaka nango ntango ozomona disparition bajeune baokende? Ça fait mal, hein, ça fait mal. Ngai eloko ya liboso esalanga mpasi, liwa ya komona jeune moko akufi, mpe ya son âme, Jomas Joel Maserika. Joel akufa avant tout tozokola. Joel aza mokolo na nga une année, nga 89 et 88, abotami na mars, nga na octobre. Tu vois, liwa na ye ezangisanga kimia, tu vois, ezanga kimia. Mona Joel, âge mo 20, akufa na 23 ans si je me trompe pas, tu vois, 23 ans d'âge. Joel akeka boye, histoire apesi atika mpe mwana te. Je pense que sa grande sœur Rachel akobota, mais Joel akenda boye, tokundanaki nkolo, histoire esila mpe tokomaka Joel, Jomas, Joel, histoire esila, tu vois. Ovanda souvent oda ya te, akei ka boye, âge moko ya moke. Mireille Adamo akufi âge moko ya lobilobi awa to ba âge moko kaka ba série 7 moko ya suka, ba 80, 85, 88. Ça fait mal. Aujourd'hui, c'est Guylain de Ngwanzu. Et ngai nango mo balingi komo te ya biso makambo ebele nde nalobi ya ma émission nango tokomi mpo okola. C'est comme si fin de monde ekomo epusani ya de mort subite, lokola fille akufi dernièrement oyo ya 28 ans, oyo Barbine. Toi, histoire na ye ezotalola nde yango ere moko oki mpasi, oboyi kovanda na bato, oboyi koconfier motu problème na yo, oboyi la mosusu, otikalaka na Nzambe, kaka na Nzambe likolo na se, nkolo mokili azwaka molimo ya bato. To aliwa moko ya bachoc, mais Nzambe ka yebi moko abi arane kaka na raison, arane na raison. Lokwa Marie Misamu akufa 20 par rapport à âge na ye, se manga aza mwana soki 74, akufi na 2016 janvier, le 16 janvier, le 5 janvier 2016. Na novembre to aza mwana 74, to 2000, na 2019, 45 ans, takufi na âge 44 ans, voilà. To akufi avant Maga abima, avant abimi biso na ba 22 ans, akufi mpe avant, tu vois un peu, ça fait mal. Toi, comme eza kala, omonake nga grand-père na ngai akufa na ba 80. Mon père aboti nga, mon père biologique, Blanchard Lowanjo la Kafour, abotami na 1942, année au 77, akokisaki yango le 19, soit samedi passé. Papa na ngai 77 ak 1942, tu vois. Ye sikoyo aza mwana mibale. Omoni, omona moto mosusu akufa boye na pasi. Nga mona akufela grand frère moko boye, c'est-à-dire père na biso moto akokunda grand frère, esalaka bapasi mo. Mais Nzambe kaka azala nde na raison, ayebi le pourquoi atia liwa na mokili. Nga mpo na nga, so ati Nzambe alongola liwa mona mokili, asengaki alongola liwa, mais loko ezalaka lokola déjà aloba déjà ke moto aotanga mbele akozonga mabele. To consommer ngo kaka, tondima ngo kaka, mais milimo bato ekende na kimia. Toyeba kaka Nzambe nde akomi lokola lelo. Ndeko na biso Joel Kimwaki hier araté liwa. So otali voiture ya Joel Kimwaki, ondima te. Namoni yango lobi nde voiture epanzani, je me suis dit: ese Joel azwi problème na motu te, abukani makolo te? Ma ndenge omoneli voiture eza kaka kota ya Shoprite, amoni kota batonga Shoprite ya Mola. So omoni voiture ka voiture momoi na ngambo wana, eza jeep mwa noir ya Joel Kimwaki. To aloba alinga akufa, to alinga akufa lobi, to abetani na niveau mo soki oh, toyoka somo. Je me demande, Joel aza na bomoi? So aza bomoi, Nzambe aza lokumu mpo niveau voiture wana efinani liboso, so ata ceinture te. Mais Nzambe aka bien na mosu akoépargner. Mais motu moko batuti na moto, okufi sur place. Motu mosusu ka mort subite. Ok, papa oyembaka sur scène bo otiki biso, papa Lutumba akufi na ba âge mo be normal. Omoni, toi, Nzambe ayebi le pourquoi. Que Dieu nous en préserve par rapport à nyonso surtout et surtout, parce que on ne peut jamais échapper na liwa. Nzambe ne moto asalaka yango, c'est un phénomène tellement compliqué au mokili eloba nango Gloire Elangi. Soki eza na eloko akosenga epa na Nzambe, je pense que chacun de nous akosenga kaka ke Nzambe aote liwa afin que tozala. Alensa alongo liwa, tokobita na âge mo boye, olongo na Congo papa se retrouver na Chine. So to bato bayebaka ala akenda Chine to akenda Inde, bamonako te, bosolaka na telefone enge eza bien. Mais lokasala nde ka na raison, tokokondane te. Moko abi nazalaka na raison, nayebi le pourquoi nalongoli mosusu. Taka eza mpe moke, mama moko ya Bandala awa akufela bana 5 jours moko, atikala na mwana moko, akenda koluka endonga Nzambe, mbula ebeti, bana tu bakenda. Moi mama bongo, mais jour namoni ata bodi, toza na mayele, namona mama na ata pantalon na blouse na ballerine, ngabi e les consolateur de cœur brisé ko za nango ka Nzambe, mpo na ndenge logique mama akotambola te. 5 enfants na jour moko, tobota bana 6, okufeli 5, otikali na moko. Mais akoma otambola pela, mabenga na telefone: "Mama Gloria, boni ozomongana te?" Tu comprends un peu? C'est-à-dire que Nzambe kaka. Garçon moko abanda, tokona bango babetch bet Kabuya, père na bango akufi même jour, père, mère, petit frère, père pasteur. Très dur. Awuti koteya, pasteur ya Mangemba, toteya na Mangemba, apesi soki ya Accident esalama na na po wana. Père auti na oteya, mais père adaye to papa na mama na leki, olela papa, mama, tokenda mama mokozwa corps, to tolela papa, mama, leki. Mais lelo bet, je pense qu'aza na Grèce, si je me trompe pas, bet aza na Grèce lelo, akoma na oseka. To Nzambe ka nde moto azalaka consolateur. Nakufi na ngai, nakovivre te, nakosala eloko te, mais après un mois, 2 mois, ozongi no normal. To aye kaka azalaka le consolateur de cœur brisé. Merci beaucoup, Gloria Olangi. Alors nous fermons cette parenthèse par rapport à la page noire et alors nos sincères condoléances à batutu oyo ba famille to baza éprouvé. Nzambe apesa makasi, apesa makasi, et nous qui restons, je crois quand même c'est une leçon. Mutu na mutu ayeba kaka kobongisa, parce qu'on ne sait jamais, et surtout to préserver kaka ba bonne relation, parce qu'on ne sait jamais place tokende lobi, toyebaka mpe te. Ti lelo tokomoka baprophète oyo te, kutu nakendaki, namoni ale moloto ayebisi nga nazonga, mais ce phénomène tozoyeba makambo oyo te. Or toyebi déjà que so moto akufi dans le Seigneur, il est pratiquement impossible oyo esprit na ye bamona yango place moko boye, mais tokovérifie makambo wana dans les jours à venir. Gloria Olangi. Mpe na frère Matusa, moi la père de mwasi na ye, mama Kapi. Alors, Gloria Olangi, alors on va ouvrir une autre parenthèse par rapport à tout ba moi ba brèche moi ebele ebele toujours dans cette émission, parce que toi quand même ba toi ba chroniqueur de musique, tomeka kokota na moi musique. Je me rappelle une fois na tala natalaki et vidéo et le roi de la forêt en parlant de la musique, parce que c'est vrai, depuis des années et des années, artistes et musiciens bakobunda mpona kosala effort parce que musique ezonga, n'est-ce pas, Schengen, bakendaka comme ezalaka kala. Lelo Werrason oyo amekaki koproposer piste de solution en disant soki gouvernement ekoki kos'impliquer, basunga bango, baorganiser concert moko boye esangisa baartiste et musicien nyonso tout pour enfin et donner fait to aval na musique ezonga, n'est-ce pas, Schengen. En regardant cette vidéo par rapport à le roi de la forêt, yoza chroniqueuse de musique, omonaki idée yango ndeni? C'est une bonne idée. To namonaki mpe nabengaki ngai de la jungle, mpo abengaki mingi papa mafinga. Papa, idée vraiment c'est bon. Nasoyi na likambo wana mpe ntango mpe nazongi na soni ya Sankara, natuni Sankara ata musicien oyo asolisaka Wera, ata abi toza na besoin musique ndenge ezala bien, pour vous dire que tout le monde aza na besoin kimi ezala, parce que na minute oyo toloba na bango plusieurs fois, biso na boyoka basangana, basala eloko moko boye mpona bazala boye, mpona boye bakosala mpe marche, basala boye, même soso bokomi na somo, bokomi na suka, bosede kaka bona choix te. To na minute oyo Wera, elle a totalement raison, parce que nalinga ye mo baidées apesaka bamo, moto aloba te, moto aloba te, so apesi baidées moko boye ezalaka ya moko bien. Comme Wera ne parle pas trop, soki apesi eloko, fo ata consommer yango, po eza mpo na biso, intérêt na ngai na yo na Alain, mposo musique ezongi na poto, ezongi na bamboka to baboya wana, ngai no toza na intérêt malamu. Tokona vi, excusez-moi, Wera ele parmi de musiciens oyo amema bachroniqueur ebele poto ya badio banga to balaurent Tendance, il y a plein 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 de gens, c'est Wera qui a fait ça, mpo ezalaki conseil, ezalaki na poto. Lelo oyo Wera komemona mosusu Kenya, yo mona mosusu capacité ofuta biya oke Kenya, Wera komema Angola, capacité na mosusu okende yango ezalaka mission de service de bawera bakoma mpe limité, akokende ye moko, aketala bana na ye, mais abeta conscient na poto aza te. Idée ya Wera na c'est idée moko ya bien, on le soutient. Oyo mission amonaki aboyi na yango, aza libre. Ke ngai nasosa Wera te mpo Wera aza ndoki, ngai alinga Wera te mpo aza motaba basalanga bo. Eza likambo ya musique ya biso, eza likambo ya Wera personnel te, eza likambo ya musique congolaise. To soki bango bakodima idée ya Wera, mais so akoboya yango, point de vue na ye. Wera apesi idée na, il a proposé, aobligé mpe moto te. Werrason, il a proposé par rapport ya musique ya Congo. Lelo oyo bango moko remporte esika mozo rare, mona ekomaka mona mosu mwa Fally mutako mwa bimabima trop États-Unis, ake Australie, ake boye, ake boye, ake boye. Bazalaka monake so bcbg eke poto, maison mère eke poto, Zaiko eke poto, Vive la Musique eke poto. Ça donnait une autre couleur na musique. Poto moni quartier ata ya moment, je me rappelle, balula mona basala 9 mois mona poto, tourné à 9 mois quartier la tête, je me rappelle, balola wana bakamba basala 9 mois en Europe. Omoni bokomi famille, bosangani ensemble 9 mois na yaya, zema 9 mois, mama wana botami ti tokoti mpe mwasi zemi na poto mpe aboti mpe. Tu vois un peu l'idée 20 oyo napesi de la jungle, de la forêt, papa formidable, eza idée bien. Baede ka baartiste, baede kaka, batieka maboko. Ah, oyeka likambo olobi, tokutana ata réunion esika moko, ata yo oloba no te, nga loko yo osolaka na y te, bosolaka na zz te. Tika ata moto azalaka neutre, tozwi te lokola nani, ve Verkis par exemple. Ve Verkis aza ata parole aloba poso esika na mosusu waze kosoka, azwi parole mosusu grec mwana waze ko basolola te. Mais est-ce que Gloria, ça sera facile ya réunir artistes musiciens là? Parce que ce qui est vrai, parmi les artistes musiciens, reconnaissance à grâce à la penza te, c'est-à-dire que lokola idée oti pas wera ah rien. Nga peut-être nga miso Rambo na oya te, peut-être miso Toto Jiba oya te, peut-être tel akoya te. Est-ce que ça sera facile ba consommer idée? Eh so bakomi na suka, babengana mama mbo, babengana na batelefone nde bake kozwa mbongo kuna pa président. Mama mbongo. Babenganaka soki mikamba bakomi na suka, babengana. Ozandi ke moto abengama moto na telefone nde tokutana esika tana moto abengo numéro nomoni ke bazalaka banimero bango tout. Moi je te dis, j'assume. Donc moto na moto azalaka na numéro. Congo aza numéro ya misi ya Congo, bazalaka banimero bango tout. Aza numéro ya moto, akoma yebi numéro ya moto wana, mposa numéro ya moto ate bane bafinga na atie kombo te, mais yo moko ata oza mpena mosusu kombo oyebi ke oyo numéro ya waze quoi, mposa bamisia mosusu numéro nasala nango 10 ans, 15 ans, bobebana ya 10 ans, mais bovanda ensemble ya 15 ans, tu comprends un peu? Baza na banimero bango tu, baza banimero ya moto oyo namona misa mona vanda boyebi ke telefone boyebi ke nga mona tali na WhatsApp, mise mo moto atindeli lien nga. Oh, mais bafinganaka, comment kotindela moto na lien? Baza banimero oyo batinda nga. Namona mise mo mission esika aza bake glo arrivé, c'est natanga nanga kombo te. Biso toyebi ke basola te na moto ane tel, mais nga namona lien ya moto aza bo telefone ya monene te, aofina telefone ya monene, lien ebimi, aotia bo mais lien me ekoti ya boye, misana basola te, atindeli lien. Biso toyebi ke waze kwana Kofi basola te, non? Biso tuna nga na yo, toyebi ke waze kwana Kofi basola moko Jésus Christ, Satan na Nzambe babeta sili koti nde balobaka. Mais ntango waze kakufela ya papa na abenga moni Kofi, abenga waze kwati mbe condoléance na numéro nini? Atexto kutu te, abenga na appel mokolo yamba waze kwa Kofi, abengai na appel po présenter mes condoléances. Ça fait combien de temps que waze kotoyebi kana Kofi eleka te? Mais en fait, Gloria, lelo, je crois que nous tout à l'heure que bazana ba numéro, ba bengana na bango. Mais en fait, lelo, il faut faire un petit pas en arrière. Et lelo, l'idée de Werrason, toute proposition Werrason, c'est vrai qu'il est mis avec un léger retard. Mais il y a déjà certains artistes qui sont déjà enregistrés par rapport à Netobi Bakaneva na bango déjà zali. Tobi Keno Fali, il va se produire à Bercy, Koffi Olomide, aza pe na concert déjà, ils déjà annoncé. Est-ce que lokola Wera abimisi idée oyo, ezala facile baappuyer idée wana to bakozala peut-être il fallait idée ebima avant baenregistrer baconcert? Te, un plus que ezala bien, Kofi fallait kobeta mosusu, Kofi fallait kobeta mosusu, Wera kobeta te par rapport, on sait jamais. Quand concert afali kobeta mapela mosusu, batrouble esalami. Mais so basangani idée ekoma mabe, so Fally abeti, Kofi abeti, Wera abeti, Jiba abeti, Héritier abeti, Graki abeti, omona ke bamiso ya poto na mosusu balingaka bato bamisi akini bayaka su na poto te, kuna te bazonga bato bazonga kofinga esile mwa mosusu sele odimino finga, azonga mwana kini azangi orchestre na ye, paluka mpe ndenge bamise poto. Omona mpela mosusu Mirage oyaki na orchestre na me bamise poto, babetaka baconcert échange po kuna babetaka musique, ngai abetaka na poto, abetaka na ngando, abetaka na poto wapi par rapport basala minene. Tu vois un peu, ekoma bongo. Je pense que ekoma bongo, toi idée basoutenir entre bango na bango. On a plus de temps de polémique. Bamission bagane de bambo bando luka basomba balopango, bakomi banyonso, bana bana bamikili, bana bo batangi bakasi koleka babiso. Mwa mise mwa atanga na ye bien te, mais mwana na classe ebele koleka moto okuta atanga te. Tu vois un peu, c'est bien bakende kande bakee bongo. Toi idée Wera oyo amonango mabe, me nga na appuyer ka 20 one. Toi je suis pour Wera, toi je soutiens idée Wera. Je crois qu'il y a 10 ans, 15 ans passés, voire même 20 ans, les artistes musiciens, en fait, à chaque fois tobanomona ke basalle mingi mingi bazalaki très sollicité par bapays mosusu, c'est-à-dire baartiste ya bapays mosusu, c'est-à-dire so aza na concert na salle mythique mso, omona artiste moko azoluka kaka ye moko azala mpe adiembela. Mais de nos jours, tomoni mwa makambo yango échanger mwa cap, c'est-à-dire omonaki artiste musicien, omona peut-être aza grand, mais des fois omona peut mosusu jeune moko abimi, aotia mpe na mouvement en Afrique, omoni ke grand moko asengi ye featuring, c'est-à-dire aosenga ke non, azala ata pembeni peut-être ya petit wana, ya jeune artiste wana, po permettre lisusu mosusu visibilité na ye ekende so mwa liboso. Est-ce qu'on peut dire tout simplement nyonso to wana ezosalama parce que musique ya mboka na biso eza ya kokwea, ou bien baartiste musicien baye kocomprendre qu'il est temps basala mpe échange na baartiste mosusu ya libanda? So komi na ntango sata 50 ans na carrière, fo Nzambe abimisa moto mosusu. Il y a un moment, le fort soutient le faible. Il y a un moment, le fort soutient le faible. Banaza bazalaka te, baye lelo. Motu moko fo mpe kala mosu ata oza deya soki yo nani, fo luka mpe naza mpo bato misiki elo tambola oyo baka bayupi tobenga moka bajanspile oyo azalaka mujansa, tobenga banaza à l'époque bango na bakeli, bango na baneli, tobenga bamujansa à l'époque. Bamise mo basala bamisike baoyo so bamis Eliot à l'époque, tobenga bamujansa, bagere bamisike banasa. Yango wana eye lelo ti ezali so garçon moko ti keti ya Kobi, babengo rêve, oti keti ya Kobi à l'époque to fly, babengo rêve, tu vois. Lelo sikoyo ekomi na temps bana lelo, mwana mwana lelo apofa ayoka ne naza ebele, ayoki ne Daju, ayoki ne Hiro, ake na soki Black, ake na boye, ake na boye, ake na boye, tu vois un peu. Moto aza sage, ayebi moto azo comprendre stratégie ya musique. Musique ya stratégie, odembelaka odiembelaka kozalaka na bana par rapport ata na bango, po musique erene lelo, génération ya lelo, po musique ya kala ezalaka omona we obeti musique na wana, bafani na yo privé. Lelo ezalaka fani na moto azala ne su te, osalaka musique malamu, okomi na bato atio na litoi. Ese bina fila ndimaki bakobeti na bamoto. Lelo asali ka musique, bato bandimi ka musique na ye. Yo mpe ya Innoss'B wana akeka mpe kadiembeli mpe ka ndambu garçon ngo nani te, oyo nani wana, soki Ed Mod, soki me nani wana Diamond, adiembeli ka par rapport la mosusu. Garçon ngo ape na makambo. Monde ekomi ka tovivre na monde d'intérêt. Jésus Christ, Nzambe atina mwana yabi son fils unique mpo na intérêt moko boye. Biso tosambela Nzambe mpo na intérêt moko boye. Moko oyebi, motu biso tu moto alinga libanga lokwa Nzambe aza te. Ye moko abi: "Je suis jaloux." Par rapport à libanga, azalaka jaloux mpo alinga likambo ke Jésus e Nzambe na ngai okosa okata koma Nzambe alela tema libanga. Nous tous tovivre na mokili na intérêt personnel moko boye. Bananzani aza na yebika yo biso asali feature na moto tel epesa makambo papa bo. Je vis Innocent apublié photo moko boye par rapport ya Daju, eh. Jour anini na ye Daju asaleli mwa boye, Innocent talika so natie, naza na mosu na page na ngai, epesanga makambo. Naza mpe na part nayebi ke soki aposte na mosu Fally par rapport aki Fally, epesi makambo. Monde ekoma bato baintérêt, biso tout on vit na baintérêt. Même o baprésident, o ata Satan avivaka na intérêt mo beso. Napesi Alain mbongo, fo apesanga makila to intérêt mo eza na kati. Comme une expression de Werrason. Werrason nalandi na baémission, Werrason abi que lelo aokamwa, c'est-à-dire que artiste musicien congolais à l'époque ke omoni na musicien moko ya Afrika boke awelisa photo ebani ndenge nini, c'est-à-dire que lelo Par rapport à succès, à l'époque on a vu Werrason avec papa de Michael Jackson et d'exaucer de Glady. So azali papa Michael Jackson mpe Weranga kangani photo ntango akufaki, photo ebimaki ti papa Michael Jackson. À l'époque de Wera, de makambo, c'est bon. À l'époque Wera yemana atali makoma, papa azalaka na makambo, ne tuerai pas papa ka makambo, tu vois un peu. Eza bongo, papa makambo eya bato mosusu baluka mpe Wera par rapport à makambo. Combien de misa bana Congo baluka bo bafeaturing te? Ozo comprendre ndenge ezali. Wera aomona Wera azalaki, bawera basalamaka mo boye to epasi la mosu bawelisa photo na motu mo parce que aza Wera kaka de la jungle na ndenge na ye. Wera azalaka makambo na ndenge na ye ta. Wera presque so abimi, ezala mosu akeka casino, eza ndenge motu la mosu asalaka makambo na ye, amonaka makambo na ye. A motu mo teke so amoni na mosu alendele, omoni alendele onde mutana makambo andi kowelela. Wera n'est pas comme ça, Wera n'est pas comme ça, c'est pas Wera. Tu vas demander à tout le monde, bayebi biso Wera bokovanda une heure du temps, yo oloba aoyoko abwakaka na mosu moko aclôturer, mais so mosu ovandi na mosu na y mo bana ndenge na se comportaka. Wera papa mama sa eza bato ebele baluka Wera la mosu ayebi nde baluka artiste te. La mosusu Wera ayebi nde baluka motu moto basala featuring, mais Wera azwa la mosusu bato baluka ye basala bafeaturing. La mosusu akocomprendre Alain te, acomprendre na mosusu Gaz Mawete te, ke Gaz la mosusu oyo azosala featuring na naza na Yusufa. Mais Wera ye moko bato baluka ye. Eloko wana soki ekomi daya deux mondes mo bovivre na kati par rapport aki Wera na ye. Wera azalaka daya, Wera daya des rois de la forêt déjà, Wera déjà bato baluka ye bafeaturing, Wera déjà Stade de Martyr, Wera déjà azokendaki bongo. Soki comprendre te ke ah misamo abimi lelo, bato baowelela ye bondeni mutu ana ndenge akanisaka. Mutu na mutu aza na ndenge na ye akanisaka. Est ce que lelo Gloria, je me rappelle na émission oyo te koleka, oyo te kolobela, c'est à dire que lelo soki mutu na mutu akoki koluka ndenge nini akobongisa, puis ça ne vaut plus la peine ke mutu mosusu atraîner na kati ya polémique et tout consort. Est ce que aujourd'hui si un grand artiste neti icône neti Koffi Olomide alingi asala pe na bato, est ce que eza mabe? Te, ndenge Kofi nayebi nete Kofi nango ndenge Kofi banda wana bongo te. Kofi akosala mo alimbisi moto, ezala nango grave te, parce que Kofi il est comme ça. Nga mon émission na nga Ken mpe nafinga Kofi ve gotia biso mon émission. Kofi Ken, tu as débordé de langage, baolia yo ake makana abimisa ye vera mboka moto ayabimisa ye bango mosola elo bien. Toyeba bato ebele, o Mark Taba abeba na Koffi, o Sam Tuchi abeba na Koffi, o Mbosha abungeli Verambo, o soki Academia. Koffi, il est comme ça. Toi, aujourd'hui, si Koffi Olomide veut peut-être à réparer na bato mosusu, pourquoi ça va, il faut déranger bato? Koffi, il est comme ça. Toi, Koffi akolimbisa motu, ekotone biso te. Lokola nga kutu namona yango grave te, parce que Koffi azalaka ne bongo, alimbisaka na ye ane bongo. Mais eza bato mosusu, obika so obebani, obika bobebani, bobebani na bino. Moi, je connais, il y a plein de journalistes, ça fait 2 années basolaka na Fally te, hein. Eza ndenge motu epe nga bato mosusu alobaka moni nga na alendele tosolola na biso su te. Non, mpe saso ele occasion demi tokutana te par rapport makambo na oyoka mpasi na motema. On dirait Verambo ayokaka ne mpasi te, Verambo ayokaka ne mpasi te. Omotali okokoma dera, oluka Verambo, basola, bakokanga foto, bakoseka na bango. Wana eningisa mokili ekokoma dera. Ken aloba nde makambo ya grave. Luka émission mona yango, akota makala oyo bawanga na ye pa v na biso. Tous les respects ya journaliste, aloba na ye: oza engagé mpa na nga te, oza journalier. Moto akangisa ye Verambo, moto amisa ye Verambo. Ken mpe atanga abima, akenda Mont-Fleury. Taka moto akangisa oyo obimi, oke Mont-Fleury, oke mpe Mont-Fleury, akenda Mont-Fleury, akoma na Mont-Fleury kuna. Vie so vie arépondaki ke aza te, so mpe nini, basola bien. Patch vérifie comment abungela Koffi. Il y a plein de gens toyebi ke babeba na Koffi. Mwaka émission mo oki somo makambo oloba na suka kuna ye na Verambo kikikiki babetani. Mais est-ce que lelo, est-ce qu'il faudra tout tikala kaka ko traîner na peut-être un sous tiraillement to ba quoi entre artistes et musiciens et que ba chroniqueur de musique ba accompagner peut-être ba artiste musicien, batikala ko traîner sur dossier wana, ezala nango kamo et puis bazwi mpe ba parti? Te, ya na sens te. Ngai babiloko wana kuna oseka, ya na sens te. Eza nango sujet mpe te, ya nango mpe fin du monde te, ya nango mpe événement te, ya nango mpe U Arena te, ya mpe Bercy a Fally te. Mpo lo bato baozelaka eza mibale yango wana, U Arena na Bercy a Fally. On n'a pas besoin de ça, eza actualité te. Koffi alimbisi mutu, obi combien fois Koffi abeya na Ladi Luya, abongisa na Ladi Luya, toyebi. Obi combien fois Koffi andoleka Mirador, taleka na Mirador, mais oka na suka abwaki kuna nini laikeleko soki monini kuna, toyokaka yango ti oyo mo babebani. Pour vous dire que eza na motu mosusu na vie na ye, aza na ye bongo. Moi, je dis, moi nana papa biso ayemba nzembo moko, papa so nayeba babebani, ndeko na abwaka to abaya miko abwaka, babebani, basenga bapardon, basengisi ba bapardon, maoyemba nzembo: kolimbisa moto ezali kobosana likambo te na mokili. Blanchard, papa biso azoyemba biloko ya bongo. Papa mokolo basengani bapardon, basolema mwa papa sozela moto na bandimbo te, baleka na boye ye na ndeko. Pour te dire que motu ana ndenge na se comportaka. Moi, comme je suis là, nakolinga te nazwa problème na nazwa problème na motu moko te na ye. Pourquoi? Parce que bato mosusu na vie so bobebani, bobebani. Omoni, naza na banga na nga azwa problème na monstre, na banga ozwa problème na voisin, banga na nga ozwa problème na Fally. Mais pourquoi en fait bato mosusu ondima na yo, mais monstre na Fally, pourquoi? Bato mosusu balimbisaka te. Oh, moi je te dis, bato mosusu olimbiso te. Il faut pena faire chier yo. Mama nanga Nzambe ale lokola na bato mosusu, nga na olimbisa na nga te. Nga point de vue na nga, olangi na olimbisa na nga te par rapport à makambo mosusu na nga mona vana asala analyse na nga na biye te. 30 ans déjà, olobaki mama wana déjà etikali na 29 ans. Nasala na 29 ans, 30 ans osala yango te. Pour te dire que bana barelation mosusu ya 29 ans na 30 ans ekota te. Etikali nango déjà na 29 ans na ngai, na 30 ekota te, parce que je gagne rien. Pesa ngai eloko te, bakiselanga mosusu baproblème, bakiselanga batension, ba AVC. Parce que attends, yo mosana analyse, Koffi alimbisa bato ekombi oyo bakomi danseuse, baloba mama Koffi alimbisa bango e mabe, ekopanza bato, ekopanza bato, bato asolola su te. Momona alobi da bato baseka na bango susu bokama mpo ani. Mais apparemment, on dirait que nature ya Koffi, bato ebele bacomprene yango te, parce que soki dia motu ye moko asepeli na ye, alimbisa motu, amoni ke non, fini polémique, est-ce que comprend la vie? Moi, je comprends, na comprend la vie. Omoi moto mayele, faut comprendre na ndenge mayele na ye. Yango moto mayele, faut comprendre ndenge nga comprendre moto mayele na ndenge mayele na ye. So namoki abi na nga zoba devant moto naza mayele, natiki na mayele na ye. So nga abi na nga zoba, natiki na mayele na ye. Mpana moto mosusu ayebi ke aleki mokili na mayele. Mais Gloria na raison, natiki na ngai ye. Eza na elo moko boye fait na ngai natomika mpe kofongola yango. Après chaque décennie to deux décennies, ezala toujours na vent moko ya relève eyaka nango. Mais bizarrement, awa na mboka na biso, soki ekomi mutu, c'est-à-dire succès nasali mosusu 20 ans, akomi sentir que non, couleur ya musique to ya makambo ekomi koya mosusu, balingaka kosala relève wana facilement te. Il faut ekotaka soit polémique, ekomi koto bakomi kozwa moto moko aza na 20 ans de carrière ya expérience, bakomi kocompare ngo na moto abimi peut-être lobi, et puis mpona. Je ne peux pas accepter bacomparer Vera Mona Innocent, ocomparer Fally Ipupa avec Innocent. Nga na osepela nanga nango te. Comparer Gaz Mawete avec Innocent, par exemple, baza bagénération, mais par rapport à makambo toyebaka d'ailleurs, Innoss'B déjà eloko na miniti oke. Biso toyebi ke bébé Chanda na liste bato bakokenda pa président aa na kati, bapesa ye mpe kiti, ayemba mpe bébé Eriko mpe tobinanga, beta mpe Stade de Martyr. Ese oyebi ete naza na liste tobeta Stade de Martyr. Sikoyo Innoss'B na Gaz Mawete babeti na Stade de Martyr, tata Femeno babeteli biso te, ata tata Raphaël, tu comprends un peu? Kona olinga te sikoyo moso vana bo Innocent no boya bébé Chanda, parce que nga naza nasepela nanga ngo ta Innoss'B ndenge ya logique okoboya bébé Chanda te. Eloko avana bo Gaz matano boya bébé Suza, eh bébé Suza beta Stade de Martyr, somba bibili yango ya motema. Suza wapi bibili yango papa? Osombi yango wapi? Na Victoire papa. Toza bana mike. Bébé Suza, nayebaka concert wana, tobunga na kati ya stade, bandeko na biso tokomoluka, tokotala 10 maso na wapi. Samba bibili ye, batela yango na moto, bébé Suza. Siko tovandi bo, par exemple na banini, oyebika bébé Suza bana biso bamari misambo. Sikoyo lor mbongo oyo noboya bébé Suza, lor mbongo beta Stade de Martyr. Makoma mpe babeta mpe stade. Te, eloko oyo natali makoma eza eloko te, oya eloko te. Sikoyo oza eloko te, yo osala nini? Je comprends mpe bacomparaison na sikoyo nde ezosala bamisia ya biso mwa kento, mwa bien te. Pour te dire, mwa bien te ocompare Wera, par exemple Wera, ocompare ozwi ma Wera naki Wera na ye, Wera batrophée, Wera banini, Wera banini, Wera bakibusa pipa, Wera bi kibusa pipa, kibusa pipa apesami likolo mpe boto ata baéclipse soleil biso nyonso. Sikoyo mwa motu mwa bake Wera aza eloko te. Ah yaya, ta yo moko atanga na yambi na tielo micro boye na otikolo parce que osalela sentiment na motema na bi te. Ya obungi motu moko elobi ka Mirage asila, Mirage asila nde olobi. Me banzembo ya Mirage tokona bababa, tobinango mon bébé sonaka motu to à l'époque seri wana kanga bapanga bavoisin. Là, tu as raison, Gloria Olangi. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. Protégeons nos vraies valeurs culturelles. Comme Né Salama, toujours Neti, Néo Nabiso, confrère Nabiso Thierry Diawa, artiste, Wasala Rabiso de temps à autre, à faire revivre Biso ces années-là, les années passées au Lelo, et Tikala Biso image, Lelo. Ça, on ne peut plus jamais oublier. On ne peut pas passer du présent sans pour autant passer du passé. C'est-à-dire le présent, n'est pas François Loba, oublions le passé, soyons le présent, le futur sera meilleur. Donc avant tout le présent, il faut tozonga nanu na passé. Oteye kutu. Bébé Chanda. Tokobosa bébé Chanda te. Akoma lo Chanda longola bébé. Mais sikoyo abanda koyemba na 5 ans. Mais c'est comme si musique ekenda nango na makambo wana. Nabonanga bapolémique, bapolémique o oh, bébé Chanda alekaki bo ayemba so su nzembo mona alingaka mingi, ayemba kombo nanga balobaka te, kasi na mawa Nzambe nalobeli bino kombo nanga, kombo nanga be sango soki sangwa soki na mama nanga Sonia Sangwa, papa nanga Marai Sangwa. Un garçon très courageux. Stade de Martyr, ayebisi nga bi Gloria, Stade de Martyr nabetango ya ngai, papa ya biso te, ezalaki ya nga Chanda, mpe na biso ndadiembela bébé Chanda na yamba. Aloba na nga eza stade na nga, papa biso nde adiembela. Sikoyo oyebisa nga Innoss'B ovandi oye na yo mpe on accepte yo mpe. Coup de chapeau à bébé Chanda, de bon séjour na France. Sikoyo bake omoni lokola babébé Chanda wana, bébé Chanda wana, sikoyo ngai yo mpe na nga ba 10 000 vie, papa beta Stade de Martyr ata ofele to bacapacité na ino oh, Gaz Mawete o Chanda aza sila, aza eloko te. Ok, Chanda beta Stade de Martyr, bato bayaka bapara, papa ye otika mwana na ye to mwana nga na ye na mwana nga to nga mpe nafuti billet, mwana nga mpe afuti billet, bapapa bakotisa Stade de Martyr mpo na bana na bango na bamama. Yo mpe tondisa ata ofele 80 000 place ane melona opema oyoka souffre ya musique nde ezalaka pasi. Après ocomprendre ke bato wana respecte bato bavécu déjà, oyo bayebi daye basouffrance wana musique, tu vois. Ngo na fala ba toujours respect ya Koffi Olomide, respect na bavie wana mpo bagrand prêtre oyo basala mingi, baosalaka yango te. Okosala basuccès, tu peux régner, mais vendre de CD comme de Wera, de Jibe, de nana moso, osala yango te, osala yango te, osala yango te. Ozali ko asila vi, asilaka ntango azongi mbala moko. Tobina vimba vimba diza biso tu tobina yango na feti lelo, soki 9 minutes tolemba te na piste na batalo vimba. Mais so générique mosusu obini ndambo, ovandi olembi, ozongi na kiti, obi eh eleki molema. Vimba tobina yango 9 minutes o 16 minutes, tout le monde abina yango. Omoni siko oboya ve Josara si o ve wana eh viana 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 sila. Oyo evoluka sila totia mbonge mbonge batie nzembo na mbonge mbonge oh oya batie ya yo. Toka siko nostalgie o ve redi aza eloko te beta musique oleka redi. Banzembo motika babe bayemba yango na ba star ba joueur bayemba yango bomengo atakala. Mondele apesa nga liberte nasala makasi mpo nazwa yembe so nzembo bongo koma test ya bongo to comprendre sikoyo niveau na. Et d'ailleurs, je crois qu'on ne sera pas contredit parce que toyebi kineti Thierry Diaro aza kutu présent, ayebi de temps à autre na ba fête. D'ailleurs, ce sont des chansons ezalaka demandé, banzembo na biso. Soki obeti, omoni bato otala, mais soki komi répertoire ya ces années là, tu sens que tout le monde est à l'aise, piste etondi, bato baosepela. Et puis lelo, il y a une différence. Eza na banzembo mosusu eyokama kaka mais eza na banzembo Renaissance, mbeya mbeya, chéri nanga koma mbeya mbeya, asa tourne nini anoyemba na bastade, mais biso tobina mbeya mbeya. Tu vois un peu, momona motu mosusu banzembo na ye aoki na batourne, azotambola, azokeba nini. Nga alobaka elo moko, on pouvait pas comparer de gens. Tosala baerreur na biso tout grave. Ocompare motu moko boye oyo ana expérience ya musique na motu moko babandi musique. Ocompare mwana aza na 10 ans na mwana botami na inani. Oyo mwana ngai inani eleki mwana ya 10 ans. Mwana 10 ans la mosusu na 2 ans kokufa, mais mwana 10 ans wana mosusu dans 2 ans akoma na 12 ans. Alain, nga ndenge na 30 ans, bocompare na motu mwana 20 ans. Vraiment, respectons les gars qui ont vécu. Et je crois que d'ailleurs nous enseigne l'histoire. C'est tout à fait normal. Mambwe Salama Aboye. Merci également à Franck Stemaï pour l'assistance. Merci na Osé, Awa Maele Ali, Château Ali. Bato baza ebele ebele awa na omona kutu bien te, nayebi te soki na ba lumière ebetinga awa. Alors, je crois que Gloire, on va chuter. Lelo, musique na biso, c'est vrai. Pour musique elongwa na esika oyo ezali, Gloria, emeka ata koémerge, komata ata mwa moke. Yo, tant que chroniqueur de musique, chroniqueuse de musique, parce que de temps à autre ofandaka mpe balobaki no ozalaka mpe ozoobserve, yo omonaka nini so basali oyo na oyo? En tout cas, musique na biso elongwe awa, emati lisusu mwa moke. Batika olobaki baa badanger, bamema misala biso, tous les musiciens congolais danger. Mosusu aza ni danger, bamiyebake autrement mpe ke aire moko mpe ngai na danger te, oyo aza danger par rapport à danger ya moto wana. So nasanga na moto wana, epesa biso makambo na Congo. Omona lelo baivoirien, banigeria baleki biso. Ok, merci Gloria. Ovanda na mosusu, bovanda boye, wa musicien okumisa musicien nigérien, mais oboyo obeta lisolo ya musicien Congo. Ya Congo olinga kotanga ta. Otanga te, ma obeta lisolo ya Davido, obeta lisolo ya Davido, obeta lisolo soki ya Puff Daddy, obeta lisolo ya Miss Elliot, obeta lisolo ya R. Kelly, obeta lisolo ya Fabulous, obeta lisolo ya mono nani oyo akomi lokwa libomo nani oyo drogue esele mabe, Snoop Dogg, obeta lisolo ya Snoop Dogg Dogg soki nani, obeta lisolo ya mono nani oyo Lik Bao, bazalaka de lik na nani li wana aza na lik bao soki banani, okumisa bango. Mais so atunaka lisolo ya misa Congo, beti siffle, yebisa siko musique bongo ekele liboso nene. Bino mono bona mitema mabe. Non, musicien ba, je parle pas tout le musicien, mon musicien congolais na biso mingi ba mitema mabe. Baza mitema mabe, balingaka kose supporter ne te, balingaka komibendana te. Omona te banigéria te na victoire yaya ayaki, abengi ale ale ndeko na ye te, bakomi bango batongi, bakomi ebele ebele, bakabwani mbala moko. Yo okenda koteka na sosa, nga na kotema na ngiringiri, na kwanga, na kotema boye, baoteka bango tuka brochette, mais eza ya mutu moko. Biso okoka kopana te. Bamisa biso bango moko bama mitema mabe, bayebi kose contredire bango moko, bayebi eloko balingaka te. Asolaka na alendele beso, alendele alonga ndo boma alendele mama bapa alendele moso, alendele ayoki yango, babebani na mosika, bayokana, babebana na barumeur. Aoki te miso mona TV eseke mako Jojo Ngonda bwakeli ndenga me mosusu ndenge nakalkulaki yo te. Moni bamisaso bavivaka na makanisi, bayokaki, balobaki, omoni après ekotisa bango barando misu. Baza baa mayele, excusez-moi pour le temps, nafingi bango te. Ya no musicien baza mayele, bakobaka mo bazoba par rapport à koraisonner na bango moko. Amikiti ti na niveau moko boye nati shega ondimisa likambo vie oyebi te. Moto tele abaki aleki yo, bananga aleki nga, babebani ba moto mpo ashega bine moto aleki ye mo niveau mwana bakomaka yango. Yango nakoma oseka bango, yango nango ovanda boye, nakoma oseka bamisia bayebeli oyo baoluka te, oyo baza bayebeli oyo baluka baza abeta. Soki j'aime la musique congolaise emata likolo ya de misia komoto ovandaka na bango, misia mosusu eza boye, asala motu bien na TV manesi ovandi ne, c'est dégueulasse. Merci Gloria Olangi. Alors, c'en est fini pour aujourd'hui. Quand même, Méli Mélo, mesdames, messieurs, on a essayé un peu de toucher. Par-ci par-là, mais sans pour autant les parti moko X to Y, mais je crois que nyonso eleki. Je parle plus, moi je suis pas la fille de Kofi, je suis ni maman Eric Fu, ni Tutu Roba, ni Sandra Kazadi, ni maman Lia, ni soki membre ya Quartier Latin. Toi, j'ai répondu normalement. Makambo ya Kofi eza ya Kofi. Aye makambo nasalaka, ayebi ndenge alimbisaka bato na ye, ayebi ndenge atambusaka makambo na ye. Rien à voir. Moi, je suis rien du tout. Pire petit na ye kaka, tozalaka mpe, tosololaka bete, on se limite par là. Moi, je fais pas de blague avec Kofi. Moi et Kofi, on se limite, respect, respect, voilà. Merci Gloire Olangi. Alors alors quelques personnes à remercier. Merci à tout le monde balandi biso, oyo balingaka biso, je vous aime. Oyo balingaka biso te, bocontinue quand même. Otunaka basa poto mikolo, barépondre ngai. Ale okota likambo oyo otuna basa poto ki fiancé ekoma libala. Nde nini? Mpo na okoposa basa poto nyonso, soki miko oyo babalinga oyo yango ki fiançailles, sikoyo na bamisu baosilika nango. Ngai natuni na nga kaka, ki fiançailles ese eza libala? Po fiancé elingi oloba nini? Motu moko okota pami na fenêtre, sikoyo ayeba para bayeba oto asengi okabilo mibale, oto bio mibale, apesi oka alliance boye, mama bapesi nga bague ya fiançailles, ezalaka ta bongo. Mais oyo ya biso ekoma kaso babi o oyo toki libala. Glo Olangi nzo nde nango ki fiançailles, nalinga babenga yango kanga lopango. Siko so osali kosala daya motu 10 ans, awabima fiancé. Coutume eza après 30 ans tovanda daya ndako moko. Sikoyo namona basa poto bakona mitema na tovanda daya ndako moko, tovanda daya ndako moko. Alo osalaki fiancé so ndeni kanga kalo pesaka mbongo coutumier, civil et religieux te, tosangisi kamba moko te, esili ti. Mais bao balingi bongo te, bao balingi kamba mpe mingi baobala nde mibali. Mpo biso basi tosala rere o na mwa bandeko nanga baoganga tobali ye ese to biso tobali alenga biso tobali babali biso to biso tobali, tosala beraka na trop. Oye feti nango ganga Gloria bali ese nga na bali Alain. Ntango erreur botia biso, bandeko so mibali botia biso ya bajeunesse, bako bofinga biso mpona bino bandeko so bajeunesse, botia biso na baerreur oyo. Gloria abali ese nga na bali ese ale aboti, ale aboti to abotisi. Baerreur wana fo totika. Bandeko so mingi poto basi bazwi baconfusion ya likambo oyo tobali, tobali te, babali biso. Désormais okomi okipe yo nde babali yo, obali te. Sikoyo na mabe nini nalobi ya nani? Nayedeka baye joli mosunga baexpliquer nga, mama Debo na to bama Sylvie Mbembe, bama Lolo badezola, baexpliquer biso makambo oyo mpo tocomprendre te. Ya Wili Musheni babenga kata naseka bi likambo olobi esali problème. Ngabi ya Wili oyo natuni kaki fiançailles na lingala elakisi ye kanga lopango, eza libala te. Tu peux avoir 100 fiancé, un homme fiancé eza garantie ya libala te. Fiançailles e garantie ya libala te. Tana désolé mpo bandeko na biso basi bo c'est trop, botika kolata bafiancé bacoutumier, olati liputa coutumier, ogangi ebele, mais eza nango ka fiançailles. Merci beaucoup Gloria. Alors na basi déjà mpona lelo tosukeli awa. Déjà obimisi déjà bandeko véritable code mondial ya Willy Musheni. Bon séjour à Kinshasa. Nini yango? Bato mabanga déjà basi. Naboka déjà ba do mopata, saboka déjà ba ya Jojo Ngonda ime, naboka déjà ba ve Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque, ba ve Caps Kikela ya Mazenzongo, ba ve Roger Kinkani. Toi, rien à dire, rien à commenter. Toi, je vous aime. Bato balinganga oyo balinganga te, tosupporte kaka bongo. Merci Gloria Olangi, future mère. Bon, ayebisa biso na 2020 déjà bébé nete bébé Chloïne aozala. Merci beaucoup na bino. Chloïne bon, nga mona mpe nga mpe napesi na nga mpe kaka kombo. Merci te e nani rasi oracle. Ah ok, ça va. Merci. Merci na bandeko tu bozwi occasion ya kotala biso. Infiniment merci na ya Jani Sita Ntsonga Mputu Banga Michuri depuis Switzerland. Bandeko tu oyo bazwi occasion, nga nano nabali te. Alors bandeko tu baotala biso, merci mingi na bino nyonso tu. Alors tokutani na mikolo ekoya. Bosabonner sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Au revoir, bye bye. Bye oh.